Année ya sika, masolo ya sika, makambo ya sika. Bandeko na nga, Gavker ayeli bino basolution ya makasi. Gavker ayeli bino basolution ya malamu mpo na bandeko na biso nyonso ya mibali oyo bazonyokwama na kimobali. Kande boyebi, bandeko na nga, papa azokoka kotelema te. Gavker aye na basolution mpo na bandeko na biso oyo baza na problème ya mabota, ezala côté ya papa, côté ya mama. Gavker basolution matakita. Gavker aza wana, azosungaka bandeko na biso nyonso oyo baza na problème ya tension, oza na obésité, problème ya sucre, banduta, vergetide. Bandeko na nga, basolution eza ya kitoko mpo na bandeko mosusu oyo bazalaka toujours et encore na posa ya kotela, bazala pembe. Basolution ezali. Baoyo baza na besoin bazala kitoko, tolo etonda, nsima mpe etonda, basolution na Gavcare na ndenge moko ya somo. Na oyo etali makambo ya hémorroïde interne to mpe externe, bandeko na ngai, basolution mata kita. Baoyo nyonso baza na problème ya AVC, tension, bandeko na nga, solution ezali. Mpo na bandeko na biso oyo obésité ezolanda bango, oza na besoin okonda, oza na besoin okende na sport te o, solution na Gav.